Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Makambozo bimaka seko bima bandeko. Installez-vous confortablement dans le mood de l'émission. Est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça ira par la grâce de Dieu. Appelez-moi Bibiche Mbombo Plasma, anti-Bibiche, Jaya Bibiche, Leki, Mama Kulutu, Mama Leki, Semeki, Belle-Sœur, Nyonso, en tout cas. Je vous amour, je vous aime. Si vous êtes là pour la première fois, n'hésitez pas surtout de vous abonner, partager, liker et commenter. Merci pour l'encouragement, Nabino. Merci pour na bateau bazo encourager, bateau pe bazo finga. Merci parce que bon l'accès éducation na bino place bouti, un papa ou une maman responsable. Oyega na commentaire pour nos finga, donc ça montre l'éducation. Heureusement pe bilong na bino to mo na to yeba ke boza banani ba jar na bino za ba jar ya bateau ba finga bateau. Na bateau pe ba na ba compte caché en tout cas. Coup de chapeau na bino na éducation mabe o ba pesa bino et pas ba parents. Malheureusement bo finga ça ba parents na bino. Alors biso to focus to saka musala ngako to finga lobela ngako de lo moko te do yo finga po yebinga nga na yebi to mto finga oza la cachette. Vous informer c'est mon souci majeur, OK? Alors, makambo eso continuer kaka. Tomoni erabimi pona oyebisa biso ke na concert ya Moïse Mbiye batu pe bakufaki bandeko. Batu bakufaki. En tout cas, on a bien découvrir notre guide. La vidéo est zawana na oche la bino sambolanda makasi. Or na concert ya pasteur Mike 15 koulou na bakanga ki bango. Donc bakangi 15 koulou na machette jour ya concert. Waouh! Donc bazaki envoyé. Donc événement on les a déjà préparé. En tout cas, beaucoup découvrir dans la vidéo oyo. Ne zappez pas surtout en tout cas, webinga musala na zoarana luke la rabino belema par-ci par-là. Pour to lobelango na émission na biso ya lelo mes amours. La vidéo suivante bozo mona on eza moi si moro boye bomoni déjà itanaye ba ne on la bino explication na ki passe pe mawa oui que ah biso to lokota to so réunir ba information par-ci par-là pour na la bino na informer bino na bi que ba tata ba maman bo s'installer déjà bozana banda ko na bino ba responsable bo fandi po bolanda ngai ndeko na bino anti na bino leki na bino Bibiche Mbombo. Alors vidéo na bozo mona kulu na panzi mona moi so pancréas eh Jésus et te na loba troté nga na loba troté bolanda ka bino moko mokilesa makambo eh pardon. Alors la vidéo suivante bolanda moi si oyo akende ko futela nanda ko futela kendaki ko futela moi c'est libala bandeko bota la place akende ko futela place emimie na liwa yango il faut faire attention ndako nyonso oyo zokota ko futela kokota bikota kota te oyebi na kati ndako wana nanya fanda na ndako wana te mapango nyonso za ko futela te ata koza na poto za na États-Unis oke ko futela na ndako mais muto ya wana liboso oyebi te. Alors, on a l'obate, bino mo bolanda, s'il vous plaît, bolanda ratina souka. Pour comprendre que mon kilo oyo, ma ambwe salamara. Donc, dans mon kilo, il y a trop de choses qui se font. En tout cas, babilo kwa bwendo, ils permettre bino, bozalaka, ozala pris. Donc, comme on a vidéo oyo, au monique non, et deyo soit, et la moussio, na likambo moko. Alors mais non parce que nous apparemment nous devons pas casser moi qui dois normalement d'accord pasteur Moïse on est en réunion de famille on est à la maison c'est bon. C'est tout ce qu'il y a à dire. Par rapport à ce que au trophée, ouais. Non, mais je félicite mon frère, mon ami, mon tout, Mike Alambaï. Lui, je pense qu'il le mérite. C'est un grand artiste. Lui, il a commencé à briller avant moi.
Vous voyez, il a commencé à briller avant moi. J'ai travaillé pour lui comme son musicien d'ailleurs. Les gens ne savent même pas que son premier album, Likambangolu, c'est moi qui étais le pianiste dans cet album-là. Donc j'étais musicien de Mike Kalamba. Vous voyez. Alors le voir aujourd'hui, devenir ce qu'il est aujourd'hui, gloire à Dieu pour ça. Mais c'est tout ce qu'on peut dire. Pasteur, chez nous là-bas, ça se passe en Lingala. Ah, okay. Bon, on a posé question à Lingala. Votre absence est remarquable dans la salle. Bengio, Tomonio, Yete. Pourquoi il a quitté? Ah son Mike Kalamba a eu trophée, c'est que Moïse Mbie pas eu. Donc c'est déjà bon. Ah, mais voilà. Oui, le trophée de Mike, c'est déjà mon trophée. Donc quand Mike a déjà un trophée, donc c'est le trophée de la famille, c'est bon. D'accord. Era Ramsey, Ezanga Wabino Samigra Amba, la Cléopâtre de la presse congolaise. Et merci Naya Willy, vrai, na pifo pe ya Willy, pe singai na leka na ibonga opona kotuna mituna na ngai na Era Ramsey. Merci. Era Ramsey. Ma question ezali mituna oyo euti pa ya yateo sambo tamtaliaka dollar ilalate et alobino tuna boye. Ba vidéo est circulée à la veille. Il y a concert, il y a pasteur Mike Kalambai, ba moni et Bembe na kati, il y a martyr avant concert et après concert tout le monde batu o bakufi. Signe wana ya komona déjà et Bembe na kati ya concert. Et ça déjà signe que là qui c'est déjà que il y a ma belle kokolo bani. Bon, côté wana eza elomo batu ba quitté. Et à la veille du concert, et bien moi aux alentours du stade, et bateau qui ça va lumière, équipe logistique, babenga gestionnaire à stade, babengi Croix Rouge. Voilà. Et dans le monde ils ont compris que c'était un cadavre jeté. Ok. Donc ils ont découvert le stade était à la veille, ils ont qui et c'est parmi les éléments. Je vais vous énumérer. Aujourd'hui, on parle sur les drames, on est des cœurs avec les familles, mais ce qu'on a subi avant, pendant, et ce que nous vivons après l'événement, va te donner d'habiter. Même la journaliste, quelques jours avant le concert, affiche moi Bini que le concert a été reporté. À la veille du concert, on a retrouvé un cadavre jeté. À la veille du concert, les jours où on a ramené le matériel, le ministre devait annuler les concerts. Pourquoi? Ah bon? On a évité ceux qui vont la machine, il y a un bâton. Oui, mais ils payent la machine. Il va annuler les concerts, le matériel, il est kilo pour la pelouse. On nous a ramené même des agents de la FIFA pour annuler les concerts. Voilà avant. Avant, on arrive au stade. Il y a eu un sabotage. Sur les 2000 policiers, on n'a que 500 policiers. On n'arrivait pas à comprendre parce qu'il n'y avait pas encore de dégâts. Pendant les concerts, nous au courant derrière, la Croix-Rouge qui faisait son travail d'Ivanoui, il y a un autre, ma concert, une amie, Rachel Kichita, qui était en Belgique, qui a en train de tweeter le nombre de morts. En sachant que Bisso Moko Bakolo événement, on n'est pas au courant du nombre de morts. Il y a Azate à tweeter. Azate dans un tweeté. Conseil, nous les morts artistes dans ma tête. Je vous donne encore un élément. Voilà. Il y a un journaliste de luxe. De luxe, il travaille à Bethel avec Moïse Mbie. Arlo. Arlo. Arlo, Panzimo. Voilà, confrère. Alimisa. En train de partager des messages, il y a un drame qui est de l'événement. J'étais avec quelques collègues journalistes. Oui, en fait, lui n'est pas au concert, mais il y avait une équipe. C'est seulement si parce que tout doit être notifié sur Moïse Mbie. Pourquoi? À chaque phrase. Là, vous accusez Moïse Mbie. Il y avait une comparaison. Pendant le concert de la réserve de l'Éternel, il n'y a pas eu 0 mort. Regardez, il n'y a pas eu Jésus là-bas. Mais au Vandarakuna, presse Wana s'est mobilisé. Événement Ibani. Même s'il était artiste dans Matité, il a fait des articles et articles.
À lui seul, on est arrivé à 13 morts. Mais le long rapport, on est à 9 morts. C'est le lendemain. Quand on a enquêter. On a pris sur nous. Et il y avait une comparaison toujours dans l'information. Quand on veut utiliser des tricheurs, il faut utiliser des gens intelligents. Ok. Namagamino Sanobi, Nama journaliste à Tindaki. Erreur il y a français ou il y a Zako Sala. Le message à Zotina. Ils ont la même erreur, tout même Rachel qui dit à Sali même erreur. C'est ça à investiguer. C'est lui la machine qui a envoyé des photos. Il y a 6 morts, il y a 5 morts. Je lui mets en défi, j'ai des preuves, non, tu la mine une machine qui a été préparée pour saboter cet événement, pour sous-estimer l'organisation. Et je vais encore te rajouter quelque chose. On a arrêté 19 Koulouna par le colonel Kalala. Kaka nakata conseil na ma machette bazana kalufumula tidelo bazana kalufumula botinda équipe ikende alors dans le conseil il n'y a aucune personne collaborateur attaché à la communication. Il y a déjà bois qui n'a suivi. Est-ce qu'il y a eu des morts? Est-ce que Simba total dans le rôle à Batunios? Mais pourquoi on est couronne? Parce qu'il est tellement mobilisé. Et dans le Sayo, ils en ont il y a un message à 11 raisons. Article à 12 raisons. Il y a 13 raisons. Il y a un mort et bandit à 18 h. Il y a un mort et bandit à 18 h. À 22 h, on était à 13 morts. Il y a pas preuve. Et pour comprendre que la campagne est wana, même erreur, virgule, Rachel Batangamini, qui n'ont pas eu les réflexes de regarder article les erreurs, n'a corrigé et dit ce qu'il lui a envoyé, c'est ce que tout le monde postait. Et nous t'en partout. Il y a nous autant la circuit tout. Tellement qu'on sait lesquels les Guinéens bateau, les français, dans un temps de corriger, dans un temps de Mikamoka. Et là, on a vendu un amour. Tu te vends, il y a eu des mots. Pendant qu'il y a 13 mots. Koka moi epesi pasi makasi kuluna apandi ndeko mwasi pancréas kuna na selemba ba détail. Ndeko mwasi obozali komona zali kobundana azalaka boyete azalaka bebe veut dire mwasi kitoko tala photo na ye yango yo kasi eloko esali akoma boye eza bongo baya kuluna tozali bongo na komi na selembao ndeko mwasi autaki classe azozonga na telefone na ye akomaka na nzela boye akutana bakuluna yo peti yo pesa chombo yo kozoka yo ye pe lokola boyaki aresista boko pesa telefone nde babanda komenase ye babeta ndeko mwasi oyo kokamwa si na suka basundola ye population ya bato ya mawa balokota ye baye kotika ye na ndaku na bango bayebeka kino eza bapasi moko ekoleka nango avandaka ekoma kaka avance à l'examen d'état alingi atelema kaka boye aganga pasi ebandaka makasi te bandi baye komema ye na hôpital ya sanatorium bayeba soki nini ezali kotungisa ndeko mwasi bakota na scanner boye emame bakuti na kati pancréas ya ndeko mwasi oyo eza endommagé yango esali libumu na ye oyo evimba botala bino moko ndenga perdre santé rien que na kotala ezopesa pasi pe mawa po kana ye komi compliqué na hôpital kutu déjà babimisi bango bakende libanda par manque ya moyen ezosenga évacuation na ye akende libanda ya mboka po baye bakozwa ye en charge pe basala ye intervention chirurgicale babongisa bongo pancréas oyo eza endommagé pasi pe mawa na kotala boye yoka communication ya mama na bango mwana ngai azobela bakuluna bakalaka ye na nzela autaki ekole babetaka ye sikonde babetaka ye bongo esali 3 mois nzoka nde pancréas na ye na kati ezalaka ya kotoboka ya kopasuka biso mpe toyebaka te en tout cas
na Congo toyokaka bato mitema malamu basila te bazali oyo nzamba pesa volonté ya kosunga botala kato memeli bino yango yo ezali kopesa pasi na kotala po respiration na ye rien que na kotala boye ezali sous normal te nani akosunga mama oyo nani akodefisa nzambe mbongo po nzambe ba defisa kaye mbongo na makambo boye soki osungi ndeko oyo ezake osungi nkolo kombo na yo ekota na livre souvenir soko boyi etali kaka yo makaka diaka po mokolo suka nzamba otuna yo na yaki na forme ya ndeko mwasi obetenga kara obetenga vie tala ndeko tosunga ndeko yo $25,000 ya pamba bato mitema malamu o mama songolo o mama pakala tosunga ndeko o botala za na pasi ekei nanga ibomoni mwana mwasi oyo atila foto aza mama leki nanga akufi bandeko nanga bo totalaka mapango akofutela totalaka bakartier eza na bakartier mosusu ya babebi sango na kindoki eza bamapango mosusu ya bajabalie do na ndenge ya mabe mama leki nanga kenda okofutela na komi na kina dodoma a chaque fois soki okekuna Carmen alalaka te Carmen amonaka bandoki Carmen alalaka te Carmen alalaka te biso kaisa koka normal aye koyamba basemekine na ndako koyamba yambi basemekine lelo problème lobi problème mama pasteur moko aye yaya bino batu boyambaka ba mama pasteur bo tirer leçon mama pasteur na yo ya abandi ko pese prophétie ya lokuta mama Emerance oh basemekine ba bandoki bana no ba bandoki lekino azandoki akanga bato bele bandoki epanzana na famille te epanzani famille mbayebi Maria makomo kanga bato bandoki njoka ndezaki yete yaya azaki na libala ne kaka boma na muko mususu basemeki baye nakanda na baye obeta ebele tozaki na shemi to basambi wana babiko bana baza wakati alimbisa ayepe kolimbisa kanda na bi akovanda na te mama pasteur wana aye kozwa ndaku amemi na barumbu kuna kota mabe ayokende comme ça côté les abi Carmen aveni on a continué na barumbu mama nanga na la te leki nanga mona nanga jour mona kana kofi omitungisa mate ebite soki abikuna na olala te bandoki na obanga kutu olala na omona kwa ba otanga na libulu yaya mama pasteur mona on comporte mama pasteur o na kangama na Nicolas komi na loyenge ya mibali na bisoki ya Mariam mama pasteur ndenge ni na koma loyenge ya mibali kwa mbala boye ba kikomi ko so ni moko zo négliger priya wana za mama pasteur ya lokuta ayoka maloba na ngati mama pasteur na kaboli na famille mobimba mama pasteur na boy se famille baye ko sala débat na mama abiso abele la mama sa fille mama abiso mama sa jola nde sima Mariam ya mama banjuko loba koloba ngwe bandaka ya jona yaya to vandika bayo senga yo leka bata ayo senga batunyo so pardon limbisanga mina ozaleki nanga ndi na benga ndo ki limbisanga ya sapa limbisanga boy mais so lelo nga nazo kufa eza mama Emerance na za mama pasteur bo tirer leçon bino bato opesa ka confiance de ba mama pasteur ba mama kimbili ko ba mama o batetu kaka ya ba prophétie professeur Malonga za mutema no moko professeur Malonga sambela nzamba ko lakisa yo vina yo ndenge ezokende yaya asindi pardon muto ola ka tuzaki na discernement lelo nga so na okufa eza mama Emerance mama Emerance atenga na erreur mama Emerance ndemaki epa na epo aboma ngai lelo songa na okufa eza mama Emerance tobulaki okaba avantier yaya asingi bato tu pardon papa limbisa ngai nde nabenga ye ndoki papa limbisa ngai lelo nga so na kufa eza mama Emerance pe elobi lisusu Carmen omoninga na okufa na 11h 13h et 15h no yo sa vengeance na kota na babu mwa bato nyonso basalinga mabe
Et moto lo banjo kando la kabiso eza message mobimba tozoye bate. Bande wala ba tirer les sola biyamba yamba. Bo tirer les sola ba mama pasteur bi mam. Bi koti sa koti ba prophétie. Au monde mbinga moi salali. Mbinga moi salali. Moi c'est ngambi à 1m80 lali. Atiki bana mikie. Atiki maman tala tabanate. Atiki bana mikie likola ba mama pasteur bo tirer les sola bande konanga. J'espère que binomo bolandi. J'espère que bolandi binomoko. Tolandi na bino tina suka. Ma vidéo nyos na cheli bino. Tout solo la nan na bino. Parce que vous êtes les abonnés intelligents et sages. Ma papa, ma maman, vous installez. Vous voyez que non, anti na bino, bibish mbombo na bino, ndeko na bino ya mwasi azawana. To solo la together na bino. To banda non na vidéo ya liboso ya pasteur Mike Kalambai na Moïse Mbi. J'ai compris que baza batumo baza na affinité na bango, ba uti musika, ba bandi musika. Au moni lelo, il y a d'autres relations amis d'enfance na biso. Bokola together, bo partager ba moment moko ba temps moko together mais lelo. Donc compte tenu à situation à lelo et senga te ke boza together. Il y a d'autres choses comme ça. Donc et senga te ke boza la together. I don't know, I don't understand ezaranin. Eza ke muta komi ko évoluer na ndenge na ye. Eza ke chacun a commis busy. Na makambo azo sala ou comment. Lelo muta komi busy, azo travailler ndenge alingi, azo sala ndenge alingi, donc temps est komi mouké, vraiment mouké. Alors, lelo oyo bandeko na ngai mes amours, les abonnés de Bibish Mbombo officiel, na comprendre que pasteur na biso mibale oyo, bazalaka close na kala, mais lelo esenga ke non, baza together. Te mutu mwa commenter na commentaire wana lobi, c'est que rando na bango, e banda kale, muninga zui trop fo yete, pourquoi? Or, baki. Donc, babanda rando kala, to éviter qu'est-ce qui s'est passé. Alors, réalité, et ça li ke bakabwana. Toko condamné bango, toko juge, toko kipe ko juger bango te parce que bango moko, au fond de, baby, qu'est-ce qui s'est passé? L'oroni ça ke baza atuge date. Et ça le roi ba mi musus toko la bango ensemble, tozara close na bomwana. Mais le on n'est pas together. On n'a même pas le temps de s'appeler. Il y a d'autres amis, Tokutana 5 ans passés. Soit Tozala Bami 5 ans passés, mais lelo, on n'a pas le temps parce que Mouta komi busy na tanaye, non tala ernga na la muka, naza ma mbele fona sa ton nanga et komi calculé, dans mon temps est calculé. Donc je n'ai pas le temps, ya kobenga, au cause même temps te tombe la téléphone kobenga muninga parce que Toza tellement busy. Donc c'est normal. Là on se condamné. Pourquoi c'est normal? Lelo oyo muto koma busy na mamunaye. Donc c'est ça. Alors, to condamné à 100%. Tous on a vidéo à stade de martyr mes amours. Na vidéo à stade de martyr, bino moro bomoni ngai na bino to landi together. On a suivi ensemble mes amours. On a suivi avec vous together vidéo à stade de martyr nenge le nani era au hasard tobi que no azara close na pasteur Mike Kalambai alobi bazwaki 15 kulu na tisiko bakangi bango 15 kulu na baye kosala ni na kati bato be bazo ba que non nani atindi parce que tobi que non ba pasteur mi balé bayoka na raté nani o atindi c'est l'autre atindi ou comment soit ba kulu na bayaki par hasard en tout cas parlanga na ebitelo na koloba parce que stade de martyr zaki ouvert pour na mutu nyonso kulu na pona ko koma tina niveau ko tinda baninga kuluna basala des autres ba boma batou. Moi je pense que ezelo moko ba envoyer na bango te eza muto atindi bango ta ya sala des autres. Je ne pense pas ça encore ba spéculation que tellement tous les deux amis ba yoka na raté ne ba kuluna ba yé et cela veut dire que ndeko atindi pour basala des autres. Je ne pense pas que cause à la bongo. Parce que vous savez, Batou Bazalaki, plus de 120 000 personnes. Batou Bazalaki, voilà. Et ça, dans mon maman boye, ba fongola qui porte pour moutounio soit kota. Alors, ndenge ba fongola qui porte wana, ba kota ki wana, il y avait aussi des kuluna. Quand on est dans le bac de mes missions passées, il y avait des kuluna,
il y avait des nganga, il y avait des gens, il y a marque na marque bayaki wana. Batu bayaki wana pour se présenter. Batu bayaki wana, ezana batu musu bayaki kop. Po kuluna, ako futa 5000 francs ya billet. Aene wana po ebike aobenda chombo, akoyiba perruque, akosala ni bayebi. Yango next time ba place à bon avant kende. Ba place à bon concert betami, au full stade de Barcelone parce que to ebike na Congo na biso wana, place au full les ali miyibi bazanga te. Ba kuluna bazanga te. So area zo kende faut be careful. Pour eloko nde bat ba kufi salami et apprendre ba tous les so bat ba noke ba place na loyengeti. Pour bat ba kufi c'est qui est vrai. Batu bakufi. Mais to ki révélation era ebisi biso na concert ya Moïse Mbi epe batu bakufa ki me baloba ki angote. Siko comment na réseaux sociaux ebanité. Alobi ke image o ezo circuler na ba réseaux sociaux eza image o muto banda ko tinda muto wana nani en tout cas bino mo robo compléter ba commentaire. Makambo eza pasi pe mawakasi na mitema. Lelo soki to komo na ba pasteur basala nzambe. Bango mo bakomi na barando na bango, bakomi ko benda na par-ci par-là, bakomi ko bomana. Et ça la biso pasi. Ne tozana toyo kapasi. On s'est dit, basala nzambe bakomi na barando boy. Et bon biso ba chrétien. O toyo ka banzembo na bango. O toyo ka ba prédication na bango. Toko suka wapi. Et puis si pasi pe mawakasi na mitema bandeko. Et puis si pasi na qui vraiment douleur. Mais c'est important, ezara muna muto azo évoluer na ndenge na ye, mais nga na yebi ke ezana version na Bible baloba avant otala non lisu ezana eloko ezana lisu wa muninga, tala non lisu no qu'est-ce qui se trouve là dans ton œil. Olongo liango sorry, excusez-moi, ma lili vous comprendre. Pour ezaka likama melati anytime parce que ma lili eza. Alors soko tali eloko eza na liso muninga longola non eza na liso no avec olonga na liso muninga en cas un homme de Dieu azo yemba soit azo teya mais ayebi ke azana mutu mo ba solo la raté azana mutu mo ke no tili wa ba solo la te mais ba prière na bino do na éviter soki nzamba yoka ba prière na bino to bozaka à l'aise na bino moko bon tellement nzamba azana miséricordieux alors, j'espère que Bino Bolandi vidéo Tina Souka, Bino Morbomoni sait ce qui s'est passé. Alors, dans un commentaire à Kosa Late, Toso continue à koye la rabino ce qui news ezali, na ko hésité te na la bino information. OK. Alors, toko ta la vidéo o elandi kuluna. Kuluna panzi mwana mwasi bandeko. Na Congo na biso quand on a le baki na début émission, Congo na biso kuluna ekomi makasi. Combien de vidéos autozo monaka bakuluna bakotaki, bakuluna bakotaki, bakuluna bakotaki. Je ne sais pas. Et ça ba série mo bakangaka bakuluna ngo ba mema ba ona bulu. Mais lelo bakuluna ba continue aka kozana mboka na biso. Alors qu'est-ce qui se passe my God? Oh my gosh. Et le rodi nezoleka. Mboka na biso o lelo ezaka il y a toujours des problèmes. Tala mwana mwasi bakuluna po basenga ke chombo apesi. Aboyi ko pesa chombo. Mama yo peto matato kita chombo eza osombi ona mbongo. Soko oboma vi na yo. Oboma vi na yo bien baby sa vi na o likola téléphone chombo. Tala sekonda komi. Akoyi ko fanda te. Ye pa boya ki peut-être tali chombo na ngana zo ona pasa aboyi ko pesa soko tala vi. Chombo bako yibo lobi ko somba mususu. Siko tala. O nyonso ka ba kontia mboka. Bato nyonso basala kuluna siko bako kanga bango te pourquoi? Bakuluna bazae ata ana mboka oyo. Oui. Nini sila nango ki kuluna na loba na ndenge na biso ba congolais na boyo tanga na français bo comprendre car. Ape kuluna na mboko ezalaka nga bakolonizanga ata ba une fois nakutana bango ba une fois déjà une fois kaka na koloba. Une fois nakutana bango. Nazaka na shop a camarade na ngai ba série wana zoyeba. Camarade na zaka na shop a déplacer ce na tikali na to tikali ngai na mwana na ye na mobali na ye. Donc shop en place ezaki shop moko ezaka principal vraiment place wana ba Nigeria bazalaka ba nini bazalaka à l'époque wana. Bandeko
osati ke bana mibali baza ba shop ya ba bilamba donc liboso donc couleur nyonso wana mibali na mibali donc bato balobaka vraiment batoti wana baroya te parce que niveau mibali baza bakobanga mais bandeko tika nabeta bino lisolo avant na continuer to clôturer mission na biso parce que tokomi pratiquement na suka. Alors ekosala ke tofandi nga nafandaki na comptoir parce que zaki na shop ne ya biloko ya kolia nafandi na comptoir mobali na fandi na kisi kuna mwana ne afandi kola ya congélateur po anote kape biloko kolia ezaki ba 19h mo molili ekoti bandeko to fanda ka beto hey down to ka do to mona ka banko to ba bouger ba balala na se ide ko tuté sorry bo excusez nga na lili. Mes amours, après quelque temps tout le monde a kaka whoop ba côté biso na shop mi balé ba côté na shop mes amours oye ka juste place nga na yaki nga na monika mouvement esprit moko yebisi il faut ça souple nayebi na te kutu baza ba kulu na mboka otubenga ba toti nayebi kutu te soki baza ba nani mais na ki na deux téléphones téléphone mo na chez likola mesa moko na bana ko chercher nango sikoyo na monika ba koti esprit elo mo bisinga bwaka téléphone na se bandeko na suite téléphone na visa ngona se sikoyo na zo deuxième téléphone na zo amona déjà mouvement déjà pour bango eloko liboso ba visa ka téléphone ne ba te ba kulu na moko ya moins cher et bon ba yela ba téléphone so ba mon beaucoup to peine eloko munene bazwaka amona na zo téléphone be don't move hey give me the phone. You think I'm joking? Pesa nga téléphone kasi na osa soma seki. Pesa yeko do yebiso Pesa nga téléphone na ngai. On dirait muta somba kya. Azui téléphone. Siko heureusement ça bazara fidèle. Na simana ye mesa mo ezaki na cheki laptop na ngai. Na bando monter ku émission. Sak na nga pesa ki pembe mais sak ezaki na si laptop ezaki na simana mais atikala comme na laptop te. Obi ke loko wana esalami pas même 5 minutes. Et ça même écart à 2 minutes, 3 minutes. Donc on sala baka lo et comme le roi ndoto. I give him the phone, azui phone na mobile camarade nanga, azui phone na mwana na ye. Atali bo loko ozwa te wona za biloko lia ba congolais ko tayebi yango te. Allez bazui. Libanda na ba Nigeria nyoso bazaki libanda ba Nigeria nyoso bazaki banana abotoli bango ba téléphone na cher babilo ba boto allez donc événement et sali pas même 10 minutes donc so que belé ba 6 minutes 5 minutes 6 minutes papa bazui muto ko baki ba nyoso ba 6 minutes my phone ni neke ya ibi azui mbango bango ba yaka très bien organisé na mutu kana bango po ba ya te que non aibi comme okima te bango ba yaka bien organisé ba msu ba na mutuka muso otala na coin muso donc bayaka bakota ta 4 5 kuna misatu baza moko za na mutuka moko azotala koto misatu ba sa opération téléphone ekenda bona tala bona bi heureusement laptop bazwati na zo laptop na chana sac kobanga tokanga shop na minute natali beze loko mokili na pesa na somba ba téléphone après na somba sur ba téléphone pour leka téléphone wana mais soki na résistaka benga ba betanga anga tubanga meli so ana mbeli te so kaza na mundu kite au tubo mbeli ako kato elongi mais na pesa biloko bongo so ko kuta na ya pesa bon mo no eza très important tala mwana mwasi na biso tala a côté le matin je ne sais pas vi na eza ndenge ni likola kuluna foko keba ba kuluna musu bazala ba kuluna kidoki ba kuluna mususu batinda ka bango ya kotindo monde ndoki vraiment ya famille na bino alati elongi ya kuluna. Alors, faut faire très attention. Congo na biso papa Fachita la biso likamboyo sécurité kota na Congo. Ba tebele ba perdre ba vie na bango likola nini ba kuluna. Ba kuluna wana pende ba so sala bongo, c'est parce que ba na nzala. Baza na nzala, eloko esa bongo za nzala na posa mbongo. Mais ceux qui ne bozo ba kuluna wana bo tindi bango boko ke loni sa bango bilanga kuna, boko mo futa bango ta $50 par mois. Au moins que et ko diminuer parce que mais ça les athées. Situation eza passe moto otala bonini a commune koyiba tobi ke bana basi belé ba komanda bango pe koyiba la fois passée na chila ibino vidéo mo boya mwana mwasi mo boy mwana mwasi kitoko mais akota ni na kira ba kuluna to monaka bakabaka bana be kiri na bango ba kotaka na kiri ya kobotola ka batu biloko bona ni passe ça na mboka. Alors merci beaucoup
pour la vidéo ya suka to clôturer. Et là, on a encore la vidéo ya suka oyo. Mes amours, il faut tout ça très attention na banda kutozo kota. Ndako yo kota na oyebi muta tonga ngoto oyebi état d'âme na été. Il faut faire attention na bato nyonso oyo ozobenga prophète, ozobenga prophétesse, faites très attention. Il faut ça attention na muto yozo pe sa confiance. Moi na moi na boki li solo na ye, azaki ne ndako en place ando futela azaki bien. Maman pasteur a ebisi ba famille no nyonso babandoki. Bango nyonso babandoki. Akimisio na famille, OK ko luka place, OK maman prophétesse en pe ndumba. Asa rane ki ndumba do mona ke no mutu moko envoyer aye wana pona ko bungiso nzela. Ake ko fute la place ake do fute la ake ko fute la pe na lopango ya bandoki. Akomo mona ba mystique, akomi ko mona ba bazo bimela ye, on dirait zo ka batu na matoyi bazo loba. Etala lelo oyo, elle n'est plus en vie, akufi. Pona nini biyoka yoka. Pona nini kokota na bikota kotandako. Eza ba place musuma pango mususu okoti bo okota kina mbongo bimi pauvre. Ma pauvre, ya pauvre ko, on le bien. Ah. Ma pango mususu okota kina mbongo obimi pauvre. Eza ma pango mususu okota kina bana obimi maboko pamba. Il y a ma place mususu la place okota te. Yango bino matboso luka bandako. Oza na Congo, oza la na poto kendo ki paranango sikate. Ata na poto eko localiser yo. Ata biso pe to na mboka aux États-Unis d'Afrique. Oui, biso to en Afrique hein. Ah to benga aux États-Unis d'Afrique. To na biso na Europe te to en Afrique mais États-Unis d'Afrique. Il y a un pays où qui Afrique du Sud. Ceux qui ont contredire ngai mais éviter mekana rechecker pays ni les mboka oh malgré mboka ngoza ona makambu nango mais quand même tout ça quand même le mboko Afrique du Sud il faut to linga pe quand même place to fandi c'était OK alors je disais quoi il faut faire très attention ata biso banda ko musuto okotaka okotinda ko mokeza yo mona ndako asika ndako kitoko éviter mukolo nango azaka soki nani a sacrifier soki nani ba tout combien ba kufa na bandako wana oyeba yo mona ka ndako kitoko mais oyebite esprit nini ça na kati ndako wana yango il faut faire très attention ndako ozokende kokota lupango ozokende kokota yango mona batu mususu avant ke kota na ndako asalaka effort azosala effort bandeko a prier pour na ndako wana place ya azokende kokota il faut prier. Il faut vraiment prier pour l'endroit wana. Pe kozana bituite koyoka kamambo prophète alobi boye congolais surtout biso basi tolinga ba prophète maman prophète ayebsinga maman la meilleure prophétie c'est la parole de Dieu soki ozo yoka maloba nzambe ozo prier nzambe olakisi yo moko za prophète ya vie na yo senga nzambe apeso ata grâce nzambe alobela ko ata na bandoto omona ke on a utilité au que n'est pas pasteur te et pas prophète te so sambeli nzambe aolakso likambo wana nzambe alakisa biso te oui ba prophète bazana bango bien okosala mais ezate ke no okomi addict yo mutu yo okomi kama to okomi ka ozana ba 5 prophètes moi aussi auparavant na zakina ba prophète bongo na yebaki na nte hein que yo mo za prophète a vie na yo hein tuzaki na loyenge ozo kende be koto prophétie ba prophétie par ci par là mais non mon malgré ba pe sanga prophétie mais mamboye ça la matin prophétie ce qui va pécher au sambelité ko que ngote oui. Alors je suis pratiquement à la fin, je vous aime, je vous adore, partagez, aimez et commentez. On se retrouve next time avec un nouveau numéro. J'espère que na lobby trop. Merci pour la compréhension Nabino. Vous partagez vidéo, vous commentez et aussi la biso vrai qui toko bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.